Soki Félix ayoki mawa alongwa na ye asa na protection Denis Mukwege ba américain ba proposer. Mais à l'aide de Martin Fayulu Madidi pour la popularité là, à l'alliance Bangomi Balé. Merci Nabilo Batubozu les Bakou, ya kolanda biso na bokolo molelo na ezui ezali bongo branche moko to tchano océan du Congo, bisika to akaba peuple congolais, bisika oyo to ngangaka to panzaka, bisika oyo to ali bongo kosala éveil patriotique, to ali bongo ko conscientiser, ko sensibiliser, ko mobiliser pe kolongola peuple congolais la bolema, esika to ali ko tchali tono na nzete poete to benga yango malamu, esika to ali kosala mosala ya Jean-Baptiste, pe esika to ali bongo basinzili pour la kotel sala bakongomani ete tango ezali mabe botelema po ete tobunde tumba pe tozwa bonsomi bwa biso ezali bongo esika oyo to telemi ferme fidèle okola bakuki pour la kozala liseko ya République démocratique du Congo pe tozali bongo komo kundolo maloba ya nkoko la biso l'élaboraire ou alobaki la biso béché fouiller ne laisser ni place que la main repasse. Merci encore une fois ba fidèle abonné na biso bo continuer ko s'abonner massivement na chaîne de la Libération boko zala ka bongo décité pe la bilo bato bozwa kalibako ya kolanda émission du début jusqu'à la fin, ko liker, ko partager, ko tia ba commentaire, ba suggestion, pe ba jamais tika nzambe alola a pambola bino. Ezu partout dans le monde, ezu likambola motote, ezu la monte religieuse. Ezu ya mokoloma lelo to kotel sabino bongo maema tali politiko bobo mesano kasilelo to kokena ngambo ya inongo kotel sabino nini e koleka kuna na inongo toko poussa na pe vraiment koloba makambo ya Jean-Marc Kabunda oto uteki déjà koloba yango etelelo bilomoko bomoni pe tokoleka ko tali sala molongo mobimba ete pona nini Congo ezali komonyo ko tikino lelo pe bayiba melika bazuli susu maboko na kopondela biso mokonzi a Congo lelo toko sola yango to lebila bino bo s'abonner massivement na chaîne de Libération boko zalaka bongo décité prochaine o ezali na bit nango bobele moko dege bolobaka kola le côté li français ko libérer ba peuple Congo tozwa indépendance ya solo to bunda etumba ya kanza ya Lumumba to bunde tumba ya bolema te to bunde tumba ya bobangi te kasi biso banso to telema ngwi pour la koloba ete tolingi liseko ya République démocratique du Congo matondo na bandeko bali ko benga biso bike pe na bandeko penza ya plus 55 plus 53 plus plus 255 plus 253 et plus 257 pe la bandeko ya plus 90 pe la bandeko la biso penza bako benga biso bipai bike bango bakola la pongite bandeko la ngai moi maloba moke ya bandeko la biso ya plus 255 balobi bongo balobi ya solo bakongo bani banso bandimi ete ekolo ba biso Congo ekamba babongo na bamona Rwanda kasi pasi makasi pambate to komona meto ko sala sembla onezalaki mo maloba moke ya bandeko la biso ya plus 255 balobi bongo pasi mingi na biso bakongo mani pambate tondimi ete balwande bakamba ekolo wa biso wala toko solo yango pe bato bokoye bala koloba ezui partout dans le monde ezui e kataka likambo pe elobaka bosolo na moto akoloba la mongongo ezali bongo océan de la presse congolaise pe la sema bilili to ali bongo na kabu ya l'homme puissant on ne change pas l'équipe qui gagne bravo na binomoko na plus 49 la chabienne na Aken l'unique la katangaise. Vraiment merci Nakila mais plus 49 pour que le Congo est fait Pekato Dieu de Talotake Tumba. Merci encore une fois l'équipe à soutien à Océan du Congo. Voilà Zomona Bongo, Yanga Mokonzi d'Angleterre, merci beaucoup. Et Yanga Mokonzi l'États-Unis, ah oui Mokonzi d'Angleterre, Mokonzi Tobenga la Kala comme Bunga. Merci encore une fois na équipe pour la télé des États-Unis d'Amérique, voilà na Mboka ya Manananga, na Kunia Donanga, na Katia États-Unis d'Amérique. Kunia Donanga vraiment que Dieu vous bénisse. Pende kolanga na gemena. Samba pambola be. Toke bongo na inongo bande ko balanti ezui e ko tambola. Bande ko inongo babegi balobi mama océan molobeli ekolo Congo. Tika ete otala likambo ya inongo. Bande ko langa tozali bongo
na bato mabe oyo bazali bongo na sima ya vice gouverneur bakata babengaka ye Jacques vice gouverneur ya Inongo akomi pomba mais to vivre dans nous ba régisseur et bongo tokolobela sima kaboya lompesa c'est la vidéo nyonso bato nyonso bato sebengele mutapelisi tozomela bandeko na konta maître bayina trepo tozomela ndeko tumula yo fe bokufa na bino na beni biso tozomela maître bayina lobi maître bayina tokei okoya te parce tumula fe mo frère to pas anniversaire taliba bominga maître tombola eza lelo kote bato bakufa na beni tombola antuwana tombola te taliban abominga bolenga tomboli so makasi nyonso toomela mpona bandeko na ngai groupe na ye ezali bongo Lokambe asala groupe Lokambe groupe ya bakulunaire aza na milice na ye milice Lokambe wana ezali milice ya vice gouverneur Jacques et puis mokambi ya milice wana ezali bongo proche collaborateur na ye o babengaka ye ministre ya sport avant dakala ndako ya vice gouverneur Jacques garçon wana babengaka ye ministre ya sport to papa wana yende azali président ya balokambe oyo bako boma na banzi na Inongo mikolo mileki kulune tombukaki balokambe babimaki babomaki motoriste moko donc wewa moko pe ba wewa batombokaki babomaki pe Lokambe donc na Inongo ezali kosala lisusu guerre na Inongo po ete vice gouverneur Jacques yende azali bongo na ba milice na Lokambe oyo bakoboma mboka botala Kongo la biso kasi moto ya bo bakolandela ete bakokanga ete bakolandela Océan bakolandela Lebolo Joa bakolandela Bruno Mimbenga bakie kokanga ya na ye azasko na ngenga na likambo ya salite po ete ba faire terrier bakolandela ba peuple Congo oyo batelemi na bosolo kasi vice gouverneur Jacques na ba milice na Lokambe na moto la ye oyo bakomi kobenga ye ministre ya sport bango bakosala trouble kula na Inongo mais moto akolobela ye azalite moto ako interpeller azalite moto ya kokanga ye azalite kasi biso tozwi information pe totomboli bango eza vérifiable bokene na Inongo botala soki bato babale bakufaki te na ndimite ke bato balobelaki yango Congo ezali bongo monene Congo ezali monene bandeko langa wala tomoni video boyebi bobo mesene ba régisseur na biso baliko sepela tango biso toko kufa na banzi ete alobi pe to chaki kasi tango to lobara bo solo video etala marate de te comprendre que ba congolais ba bato distraction ba congolais ba bato il faut biso to tela bango vuya mais biso na chaîne Libération ezali lokutate ezali ko sepelisa mutu te kasi faut tolelisa yo po ozwa makasi ya kotelema pokata tina likambola yo bande ko langai ezali pasi pembawa likambo ya Congo ebandi awate bitumba ya Congo ezali pour la Félix Tende Kondego lobaki mais histoire ya Congo toyebaki ete congolais fo ya kosilisa yango pa koma histoire ya malonga ndenge Lumumba alobaki na biso kasi ezali pasi po ete bakoboma guerre ekosilate pourquoi kaboya l'homme puissant tshela biso belili Nganze tout ça mais lelo vous avez compris que ngana bino tozali ndenge moko ngana yeba na kanaka un jour na kokoma peintre na mboka ngai ke nganze yeba ke un jour na kokoma peintre na mboka ba batalaka tozaka bango na mi na Facebook amona ka ba publication na sala bemba sa tindela nani mbongo wao ngai moko mokonzi na bino ngai oyo soka sana geste ya générosité akosala akobanda na ngai mais asala yango ye azana azali na la ye na boloko ngai na ye tozosolola yebisa bana po yinda bota biso
bazala na kimia so na bimi na kosala nini na kosala de façon que bazonga officiellement abimi na baroko ça fait déjà combien 4 ans ngoti ndenge tokoloba boye bino banso boyebi ete réserve ya matière première oyo baoccidentaux babomba eutaka bongo na Congo. Première bombe atomique oyo basala matière nango euta la Congo. Le Congo eza ko connaître lelo injustice pour Congo ezali poumon ya monde. Ba américain ba misala na Congo bango bazala na sima union na bango eya pe kotelema pona nini bango bayebi tina ya Congo bandeko na ngai. Congo la biso la mokolo mwa lelo ezinga mibongo na 9 pays frontaliers au bilolo soboyebi. Donc Congo ezali na centre ya Afrique bandeko na nga. Ba Amerika tope ba occidentaux babangaka nini po ete Congo ezali centre ya Afrique pe Congo ezali bongo ekolo oyo eko libéré ba Afrika to ba Filika la biso la boumbu. Folfano aloba likambo pe la yebisaka bino ete Congo ezali bongo na gâchette po ete Afrique ezali na forme ya revolver bobo salakate. Et puis etumba la biso tina na yango yo ndeko la ngai oyo ngai na yo esengeli toyeba nini oyo ezali koleka la kati ya République démocratique du Congo et pourquoi la République démocratique du Congo etumba ezali koumela ndeko la ngai ezali tina ete mboka la biso ezali mboka nelaka po ete mboka la biso ezingami na ba frontière ya 9 pays. Alors Congo ezali puissant, Congo ezali na minerai, Congo ezali na biloko malonga, mai mayango, mabele mayango, mbisi mayango, biloko na yango nyonso. Congo ezali puissant, pe ba Congolais bali na force. Mais ba rendre ba Congolais impuissant, ba rendre biso faible, po bango ba monela ka biso po ba yebi ke soki Congolais telemi lelo, ndeko langa ekolo moko te koleka Congo. Mwana mboka Lumumba atelemaki na kanzala ye kobangisa mindele ndeko la ngai. Lumumba kotisa ba casque bleu na Congo po ete baboma ye. Ba casque bleu bakota pona kolinga ko terroriser ndenge balobaka na lokota eli français peuple congolais. Pamba te peuple congolais bazalaki bato ya makasi, bazalaki peuple oyo baboyaki pasi ekomelaki bango na bokati bango maboko. Lumumba tellement violent lokolo séant de la presse congolaise, lokola Alain Bolodjoa, lokola Bruno Mimbenga, lokola Josué Lumumba, lokola Bobo Mulele, ba tellement balobi biso tokobundele kolo wa biso tolanda batambe ya nkoko na biso ya patriarche na biso. Pona ni Lumumba telemaki bandeko langa, pona ni Lumumba nganga kina ba okito la bampolo bakimba, pona ni bango batombola ki mongongo koloba ete tolingi bakambo yo te. Ba patriarche na biso batelemaki pola nini bandeko langa tina na yango la ko yebisa la bino. Minere mwa biso oyo komona bako bomela biso, uranium wa biso esalaka mandoki ya solo solo, esalaka babombe ya solo solo. Oyo bomoni mondoki ya liboso ya makasi États-Unis d'Amérique, matière nango eza na Congo. Uranium bwa biso nde esalela bango yango. Tala liwana o Congolais, tala pona ni bako boma yo ndeko langa, bako boma poza moyibi te, bako boma yo te po yo ozali soki mosengi, bako boma yo pona biloko bya yo oyo ozali na yango. Yango omoni esengeli yo mona ekolo Congo otombolaka mongongo tango iso oko kufela eloko ya moto te.
bako boma yo poete bako talake soki batiki yo lelo na liberté batiki yo lelo ozala indépendant ndeko na ngai mboka moko te ekotelema okozala puissant yango wana esengeli barendre yo faible ndenge bakosala lelo esengeli te bapesa yo makasi esengeli baboma yo biloko bya bango oyo bakosala lelo ndeko na nga kabuya l'homme puissant tchala no vidéo bongo tozonga que d'ici la fin de mon mandat vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et prospère. Vous vous rappelez qu'il n'y a pas longtemps, Paul Kagame vient de nommer un ambassadeur du Rwanda en France. Cet ambassadeur-là, il se réclame d'être mouchi au Congo. Il a vécu au Congo pendant toute sa vie et nous on le connaissait comme Congolais. Et soudainement, on nous dit qu'il est nommé ambassadeur en France pour représenter le Rwanda, qui est son vrai pays en réalité. Ça veut dire que nous sommes infiltrés à tous les échelons de notre structure étatique. Ça, c'est la première chose. La deuxième chose, Vincent Karega, qui est l'ambassadeur ici, je ne sais même pas s'il est parti ou il est toujours ici. Non, il est ici. Il est encore ici. Vincent Karega, on dit que sa mère serait congolaise. Par conséquent, pendant 30 ans ou 32 ans, il était congolais. Jusqu'au moment où on l'a nommé ambassadeur du Rwanda en République démocratique du Congo, ça montre bien qu'on était infiltré à travers cet homme-là depuis très longtemps. Mais troisième élément qui est très inquiétant, je viens de suivre sur les réseaux sociaux, c'est à vérifier parce que je ne connais pas sur les réseaux sociaux, il y a parfois des mensonges, que Paul Kagame aurait répondu aux journalistes tanzaniens que lui-même a une mère Lokele, de la province orientale, donc de Kisangani, quelque chose comme ça, et par conséquent, il se réclame d'être aussi congolais. Mais Dieu de mes ancêtres, vous comprenez maintenant l'importance de la proposition de loi Tchani de verrouillage de l'accès aux fonctions de souveraineté. Parce que si on n'a pas une telle loi en place, Vincent Karega, cet ambassadeur qu'on a nommé en France, ou bien Paul Kagame, ils sont éligibles pour être des candidats à la présidence de la République ou bien aux fonctions de souveraineté en République démocratique du Congo. Mais quel genre de pays nous sommes pour permettre à des gens comme ça de pouvoir s'infiltrer donc dans nos institutions au sommet de l'État? Par conséquent, s'il vous plaît, l'Assemblée nationale, faites vite pour organiser le vote sur cette loi pour qu'elle devienne la loi de la terre, afin que des infiltrés de ce genre-là ne puissent pas trouver leur chemin vers le sommet de l'État. Bande kolangai, tosali makasi pola kokemokene kokundola babiloko oyo. Ezu ya mokolo mwa lelo. Eko pesa yo lolenge kani yo telema mboka babale oyo ezalaki na cobalt bayi Amerika batalaki soki totiki Union soviétique a contrôlé Congo biso tokobika te pamba te ye pasaki na cobalt biso pe twali lango kasi bango balobi to bouger cobalt ya Union soviétique te po yango eza cobalt stratégique ya ndenge balobaka lokota ya français tokende bobe na Congo Amerika baweli Congo oyo bakolo babiso ba Belge babolole banyangala kata basali eloko te ya malonga na mboko so ekoboma te nde bomoni Lumumba bandai kotelema esengeli bampeshe bango ba Belge ba yei ndeko na ngai bomba atomike ya liboso oyo esalami na mokili ya baye Amerika matière na mboka na yo combien de fois tu es riche t'as la richesse na yo congolais ba maltraiter lelo partout dans le monde t'as le tumba na yo siko sengeli obunda ndeko na ngai rayon décor savez makambo yo alobi te tokoki kotika France te Belgique te tokoki kotika te bato bakitala Congo tika to précipiter ba casque bleu pona ko empêcher ko contrôler biso ko yiba minéraux na biso réserve ya États-Unis pe occidentaux
Bako boma ba Congolais. Pour bayebi richesse immense au Congo ezali. Guerre na biso ekosila kate soki Congo revendiquer ba droit na yo te. Bako imposer yo ba konzi ndenge bako sala lelo ndeko langa. Congolais fungola mato ilandanga pe s'abonner na chaîne à Libération. Kolanda ba campagne de déstabilisation te vérité na bino ezali awa po ete bino bobika. Ba Congolais boye ba yango lelo soki bobundi etumba te botiki baponami likolo ya maponami ndeko na ngai mboka na yo kokende kozanga mboka. Tala liwana oyo yango oyo bayebi ke yo za centre bazali kobanga oyo bango moko balobi na lopoto fokisme po Congo ezali na centre na 9 frontières nango Congo aza puissant soki totiki Congolais ko dominer sur le monde parce que aza l'unique pays où aza na 9 frontières. Donc Congo a conçu l'Afrique puissant. Congo a libéré l'Afrique. Alors vous les Africains, vous avez les droits. Yako sunga biso le tumba oyo. Union panafricaine. Vous avez le droit. Yako sunga ba Congolais pas na négociation, pas na réflexion, mais pour ba Congolais ba bunda ba sa la guerre pour bino pe besoin d'indépendance. Histoire vraie Angola zo sabino. Les Congolais tous puissants. Ba ko sakala biso ne ba sakala biso le loté. Ba koti sa faiblesse quand la biso ba tche père. Alors je dois dire comme mon frère Mimbenga, père doit quitter nos esprits. Yango no boni africain tout oya kotombola bongongo bakoboma ye ba intimider biso babomi Thomas Sankara. Babomi Martin Luther King. Babomi Kadhafi. Babomi Lumumba. Babomi Mzee Laurent Désiré Kabila. Babomi Mobutu. Parce que Bazan a besoin à Congo. Iranium ya Congo salaka musala ndeko langa biso tokoyo kozanga mando kité. Ba soldats congolais ba cause la faiblesse. Parce que matière eza awa. Kolta awa. Eza kalamboka mibale. Et puis ba empêcha qui mboka mususu wana po ezwa biso po bayebi akokoma encore puissant yango moni bitumba yango moni guerre ezo salama balingi ba empêcher Poutine à côté la Congo te parce que bayebi baza ko empêcher Chine côté la Congo po bayebi mais ata ba coopération yango eza bénéficiaire pe pour la bisoté. Parce que biso ba Congolais tout ça là qui démarche. Ya ko kele pas ba russe. Kabuya l'homme pour ça. Tiens le mongongo océan. Liboso et ambassadeur russe et bon autozo. Monsieur Chris et monsieur Bruno. Puis je vais donner la parole au chargé d'affaires de la Russie en RD Congo, monsieur Tokmakov. Notre réunion terminera par la session de questions-réponses. Comme je disais, au CEO de la presse congolaise, la journaliste de la République démocratique du Congo, et j'ai une chaîne en ligne sur CEO du Congo et pas la Bilakate. Bande Koyanga ba Congolais. Tozali kosala ba démarche oh parce que tozali kotanga pe kososola ete école wabiso Koufanango, ezali bongo, États-Unis, na Occident, bazana posa ya koboma biso. Po Congolais, a cause la kaka moumbu soka bundi etumbala ete. Bande konangai. Union soviétique. Ba empêché bango, po bango pe bazana kolta, mais kolta la bango ndenge la uta eko ebisa la bino.
mais kolta oyo esengeli basakala nango oyo eza kitoko esengeli ya Congo. Yango wana bozomona ke bandeko ya Washington IRSS babandaki komitungisama na politiki ya Lumumba bandeko la ngai po ete Lumumba telemaki ndenge lelo bakongole bali koboma biso po politiki la biso ya koloba bosolo. Yango moni ke basengaki na conseil ya sécurité ya ONU po batina ba casque bleu po basala nini ba empêcher Lumumba parce que IRSS Washington bazalaki na kobanga politique ya Lumumba ndetala lelo bazobanga biso bale bolojwa ba océan na komba la bango nde bazobundisa biso potolo babosolo bande ko na ngai lelo ndenge tozala MONUSCO awa eko ede biso te parce que boyebi uta kala kala tango bayaki Lumumba pa kanisaki ete bango baye pour la sauver baye pour ba stabilité la Congo. Mais voilà mission la bango. Yango tozolo ba MONUSCO esengeli elongwa la kati mboka la biso. MONUSCO esengeli elongwa. Po politique la bango zali ya kobikisa biso te. Politique la bango zali ya koboba biso. Politique la bango zali ya konyoko la biso. Politique la bango zali ya kozongisa biso sima. To koki ko accepter te. Ba occidentaux bazwa lisusu mboka la biso pe ba coloniser yango encore une fois. Parce que tozali pays indépendant. Ba patriarche ba bundela lipanda. Mais tala lelo, likolo ya minere ya ngai na yo. Likolo biloko la biso o bango bazako se servir nango mais balingi te baya na ndenge olongo bani balingi te to tekela bango balingi te bango na biso to zala ba partenaire mais bango balingi bazwa bombo na biso ba marcher likolo nango pe ba continuer ko bomba biso likolo ya biloko la biso ndetela tina Lumumba komaki déloyal likolo na bango zala ki loyauté lolenge boko océan ale bolojwa Bruno Mimbenga Josué to kozala déloyal pa ya batu o balingi bazongisa biso na lolenge oyo kaka ya baumbu na lolenge oyo ba occidentaux ba konza biso ba américain Nations Unies ezwa likolo la biso aussi longtemps kolta mususu ezali na Union soviétique mais kula balobi eza stratégique oyo ya biso nde ya kosalela uranium na biso nde ede bakola ba bombe mais biso moko lelo ndenge tozali kokufa tozali konyokoma moto oyo kosunga biso azali te bandeko nanga tomisala violent tozala violent bandeko langa soki toza violent te moto moko te akoyokela biso pe moto moko ta kosunga biso liwa na biso yangoyo kufa na biso yangoyo likolo ya biloko na biso pamba te biloko wana ezali motuya pe biloko wana ezali kosalela bango bolongo mobimba makambo ya minene talatina esengeli yo nanga tozala faible esengeli yo nanga tokabwana lelo ndenge na akoloba boye kabu ya l'homme puissant to souffle moi moke lelo ndenge na akoloba boye bandeko langa makambo bazali maike pona nini bandeko langa États-Unis d'Amérique na kolingaka kozwaka bobele kozala mokonzi likolo ya Congo pona makambo na yebisi bino pe ba boy kopekisa yo po ozali na centre ndeko langa ozali puissant ba bangi 9 frontières na wa ndeko langa yo bangisaka moyebaka te kobangisaka ozoyi nanga tala bosolo ngala uti kokundwela olelo tina ya kufa nao siko tozonga la politique la biso ya Congo pourquoi tozolobela Félix parce que Félix ayebi atumba oyo soka ayebaki yango te ayebi yango lelo esengela démissionner avant basala ye mabe o bazokala kosala ye parce que lelo ndenge toza boye les Américains bamoni que Félix balingi ete baye ko imposer ba ponami pourquoi balobi to luka mutu oyo peuple congolais lingi oya sali moi makambalamu na Congo nde bomoni Denis Mukwege bali ko tambola boyake pa Martin Fayulu. Moi j'aime dire tout ce que les gens disent tout bas boko inanga pour la vérité donc on s'appelle ça yo te tango la kuti bo solo la kopanza yango naza adepte à Jésus-Christ la parole de la vérité la parole divine la parole spirituelle Denis Mukwege Mukwege, il est maintenant pion des Américains. Pion des Nord, les gens qui nous tuent. Balabi le kola Denis Mukwege sala ki makamalamu. Denis Mukwege soki prix Nobel. Denis Mukwege asunga ba mama na viol.
asunga la este yenda tombola ki bongongo ba mama ba sepelaka na ye este za kolinga ye mboka Congo sepelaka na ye alors to utiliser Denis lokola président de la République na Congo et ça un certain homme qui s'appelle Martin Fayulu Madidi oyo peuple ba sepela la ye oyo peuple la ye ti lelo ba linga ka ye oyo peuple la ye ba voter massivement Denis Mukwege kelo sa alliance na ye. Ce n'est pas Martin Fayulu qui sera président de la République. Mais ça l'alliance na ye. Nazako yebi sabilo rien ke bosolo. Soki bobo ilelo, to ko tia Denis Mukwege et to songi la boloko. Kende ko sola la ye. Bosa na alliance. Parce que tangu yo ko sa na alliance, on ko gagner encore plus ya peuple congolais. Mais ngala lobi nous alliance ko sala matin. Boko trahir biso boete. Parce que Martin Fayulu Madidi est puissant. Il est devenu Fungola et Congo. Par rapport à la thématique pour nous trahir, on dira non. C'est la guerre, pas d'élection à la République démocratique du Congo. Nous voulons la paix. On ne peut pas accepter Bozo Salaba, lion satanique. Batindiye. Qu'est-ce que Martin Fayulu Madidi? Bozo Lanae. Président Eli. Président Eli, montagne et chancel la kate. Les gens profitent de toi. Laisse-moi vous dire en face. Soko yokinga ite président Eli. Na ebite. Nzambe nino koluko yoka. Porte nino kokota. À moins. Batindelo esprit à lokuta ndenge nzamba lobaki pona boma kab. Nanya kokene esprit à lokuta. Vers akab pas sepelisa motema ya kab. Mishabi maki. Alobinga ina okene esprit à lokuta. Et prophétie venait de Dieu. Milimo babepe uta ke pa nzambe soko boy koyoka. Nazolo bala pasi na motema parce que biso toza kokota bisika mususu tozo ka ba vérité. Denis Mukwege ba préparer pour bayebi. Est balingiye na musala makasa salaki. Mais il n'est pas venu pour sauver la République démocratique du Congo, plutôt pour la consala kaka mission Félix. Parce que mamoni que Félix c'est peuple congolais lingiete. Ba biso ki to bito pese deuxième mandat. Et qu'on ça la passe les sous bitumbe koleka. Mais pour toi apaiser, il faut tous muto balingie. Mais muto balingi oh biso to ça ko utiliser. A quel pe ko kuta na moko ba congolais balinga. Nde Denis Mukwege chez Martin Fayulu Madidi. Oh Congo. Oh Congo. Oh Congo. Quelle misère. Quelle souffrance. Oh pays riche. Peuple congolais, faisons-nous la guerre avec bateau nyosonde babanga biso. Babanga biso ndekolanga. Babanga elumumba yango babomi. Babanga biso yango balingi baboma biso pour la bosolo oyo. Ndekolanga soki to bundite. Totiki. Des propositions ezali. Si Félix a quoi accepter, atikala na kiti ya bokonzi. Félix a coupé ça tout sauf rien. Soki Félix ayoki mawa alongwa na ye. Soki Félix ayoki mawa alongwa na ye asa na protection. Denis Mukwege ba américain ba propose. Mais à l'aide de Martin Fayulu Madidi pour la popularité là à l'alliance bangomi balé. Et cause à la élection crédibilité. Et cause à la élection transparente, mais et cause à la élection pour na quoi affaiblir peuple congolais. Ya kotali sabango ke bozaki na posé ya mutu la bino lekana, mutu o bozane confiance et voilà Denis Mukwege, bozane confiance et voilà Martin Fayulu Madidi, bozane confiance bango na mibale basali unité la bango po bakamba mboka la bino. Mais entre-temps, na sewana et gozana bango te batu ba diriger. Peuple congolais to bunda. Mindele ba obanga biso to tombuka. Mindele ba obanga balumumba babima. Yango wana nazo yebisa bino lelo. Soki to bundite tala vite romene. Tala boumbu plus. Mais soki ngana yo to zui esprit. Ya ba guerrier to lati yango. To ko bunda et to ko pesa ba leader la biso bokonzi ya malonga. Bo accepter te Denis Mukwege. Pio ya ba américain.
Bo accepter alliance na bangote, c'est pour la colonie de la République démocratique du Congo. Mabe ya suka ya koleka bombo ba obeta biso lelo et tokotika la faible ya libela. Nazana contre papa Denité. Qu'on soutenir Denis Mukwege na occupation na ebisi bino bobakisi occupation parce que c'est les Américains. Basali thématique la bango ba Keina Kagame ebisi bango Denis Mukwege président parce que Denis Mukwege a prix Nobel parce que Denis Mukwege a mais pas Denis Mukwege a passage na kati ya Kinshasa to la province mususu botinda e coopération na Martin Fayulu Madidi. Pourquoi pas à l'époque Denis a quitté pas Martin Fayulu Madidi? Pourquoi qu'à 6 mois au etika? Attention. N'avertir Nabino. Guerre nde ko sauver biso. Guerre nde ko sauver biso. Soki boboy guerre de kolanga. Totikali ba. Na lobaki na bino makamba Jean-Marc. Aujourd'hui Jean-Marc Azab, il est libéré. Na otolo ba la chaîne moko. Chaîne ngoni, soki Paul Nord. Lelo bata Paul Nord ba mona ngaki la Sanzambe. Parce que lobby ba ki ko so interview na ebisi bango Jean-Marc a compté lobby victoire. Aujourd'hui ba longole na makala ba na résidence surveillée. Boyebi poani pour Félix Makambo ba ebisi. Habité na ko ba Jean-Marc te. Batali ba fani ba lobby te. Soko tiki Jean-Marc la boloko, yeba ko perdre appui na makasi. Jean-Marc Kazana rôle ko jouer le Félix. Jean-Marc Kazana maloba, Jean-Marc est courageux. Akoy ko simbelo pe mandoki. Jean-Marc Kazana esprit. Bimi sa ya na résidence surveillée. Mazala makala te. Le madame, ba dongolo mi sope ba ko selo Jean-Marc Mabe. Jean-Marc Kazo pesé aujourd'hui Jean-Marc Kaza. Félix abali ko milenge le pays. Pa yebi likambo ezo salam. Akondimato akondimate. Ba américain ba kozwa Mukwege te ba kozwa te. Ba américain ba konomete ba konomete. Ba Rwanda ba kozala biso to ba kozala biso te. Yango bolinde ko la biso ya plus de 255 la bi. Non, vous les Congolais, vous acceptez biso ba Congolais, tu accepter Rwanda diriger biso, ton dimi yango parce que atali procédure oyo. Alors bi Rwanda ko diriger Congo avec la mutu Denis Mukwege. Rwanda ko diviser, ba kosenga ba boko Martin Fayulu Madidi, a konsa l'alliance, non pour y pouvoir, mais pas ba Rwanda ba diriger biso. Si vous voulez encore boye bino ba to ba nyangala kata. Oh Jésus, tu es désarmé. Qu'est-ce qui ne va pas dans notre pays? Pourquoi les Congolais sont des naïfs? Pourquoi les Congolais vous-même vous êtes des assassins de votre propre pays? Qu'est-ce qui ne va pas dans vos têtes les Congolais? Comment vous êtes race de vipères? Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Kabouya l'homme puissant. Bye.